Gloire au Seigneur. Presse le micro. Moi, si. Oyo. Yaka, obtenez-moi. Maman, venez. Parce que tout le monde nazolingana la sabino ke mana mwasi oyo bazaki bandumba ya makasi babangaka bango ba chele soki chele sikoyo bazaka na kanya basoda na kati ya kawana amelaka diamba azomela diamba masanga babandoko benga yo nani nani milier ya bandumba Jenny Muswahili. Donc azaki na kisi moko soki ya bimi. Elle avait des fétiches lorsqu'elle sortait. Na bandal wana. À Bandal. Donc ata soki balobi mobali yango azande nini ata soki osana mobali na ye soki Jenny Muswahili aye asalika ba numéro na ye abotolo mobali. Donc azana renommé mingi na bandal soki balobi ka Jenny Muswahili ezaye. Donc dès que cette sœur croisait ton homme, donc on regrettait nayo. Acclame pour ton prochain. Acclame bien pour ton prochain. Même si Yama fait-le. Qu'est-ce qui s'est passé chez Jenny Muswahili? Elle avait une maman qui est à ses côtés. Elle prie ici. Avec un des pasteurs qui est là. Il prie. Lorsqu'il commence à prier, Jenny Muswahili, ils ont sur le volume de musique, ils chantent et elle dérange. Amen. Amen. Il s'est passé que Jenny avec sa petite soeur et elles ont un mari, une grande autorité. Or c'est un féticheur. Il leur donne de l'argent, c'est lui qui louait pour la maison. C'est une grande autorité du pays. Amen. Amen. Quelque part. Il s'est passé qu'ils étaient sortis quelque part. Lorsqu'ils retournaient, ils se sont retrouvés dans une boîte. Or, ils n'étaient pas partis dans la boîte, mais ils se sont retrouvés dans la boîte. Or, toute leur vie, c'est toujours les boîtes. Ils se sont vus sans habits. Tout le monde n'avait pas d'habits. On leur a dit, c'est fini pour vous. Vous restez ici. Amen. Amen. Il n'y avait pas moyen de sortir. Amen. Amen. C'est ainsi qu'elle commença à crier. Dieu. Lorsqu'on chantait un cantique, quand ils chantent un cantique, on leur dit l'homme de la chanson dont vous chantez, nous l'avons dans notre monde ici. Elles ne savaient pas comment elles se sont trouvées dans leur maison. Or, elles étaient dans leur maison, elles cherchaient par où sortir, il n'y avait pas de porte. Elles ne voyaient pas la porte. Elles se voyaient dans une boîte, or elles étaient dans la maison. Elles ont commencé à mourir. Amen. Amen. Elles ont entendu une voix qui leur disait invoquez le Dieu de Walesa. Mais elles crient Dieu de Walesa. Dieu de Walesa. Amen. Amen. Bon, comme elles m'ont dit qu'elles m'ont vu leur apparaître, je leur ai ouvert la porte. Là, les autorités, les gens du quartier, des pasteurs se sont attroupés pour dire Walesa, Walesa. Mais ces jeunes femmes sont des pites. Qu'est-ce que Walesa vous a fait? Amen. Elles ont ouvert la porte, elles ont détruit la porte. Et elles sont sorties nues. C'est ainsi qu'on leur a donné de pain par deux femmes. Elles crient toujours Walesa, Walesa. C'est ainsi qu'on me les a amenés. Je les ai délivrés.
alingaki nda sacrifier po ye muto apesa bango mbongo alié sakabango akotisaki bango na monde du ténèbre bango pe bazaki na kisi neti ye akopesa pe témoignage bakisi ya mibali ya comment nani Jenny Moussoaili donc aza Moussoaili aza terrible. Elle est terrible. À niveau wana ya Jenny Moussoaili. C'est ainsi qu'elles ont découvert que cette autorité voulait les sacrifier. Comme elle aussi avait des fétiches, elle pourra aussi témoigner à son niveau. Amen. Donc wana yepe amoni likambo bon. Jenny Moussoaili. Même si elle est Jenny Moussoaili, mais elle a fait une vision. Elle a vu quelque chose. Donc, elle s'habillait toute nue. Dieu changea. Il s'est habillé même en foulard de tête. Jenny Moussoaili. Jenny Wallace. Beta maboko. Vous acclamez très fort pour Jenny Wallace. Mungu akubariki, que Dieu te bénisse. Amen. Amen. Shalom, shalom peuple de Dieu. Ça c'est votre humble pasteur Jérémie Mwembo. Tozali kopesa témoignage munene événement et salemi na kankokolo. Précisément esika ba officier ba fandak. Il y a eu apparition terrible. Il y a événement munene salemi na katikati na kankokolo et créé panique. Il y a makas du fait que ba comprendre événement wanate nandenge ba banda loba le dieu de Wallace est à Paris na kankokolo. Les gens commençaient à crier au nom de Dieu de Wallace, au nom de Dieu de Wallace. Il y a eu des événements entre le Dieu de Wallace et Batou. Bazalaka na monde magique, na monde sorcelerique, na monde diabolique. Mais le Dieu de Wallace, il est à Paris pour faire des choses impossibles. Si koyo ngamo na ko lobela bangote, na ko pesa parole pa ba mama o bazalaki na kati événement ngo, pala que c'est événement zalaki ndenge nini na kankokolo. Na pesi parole pa ba mama Hélène na mama Romaine. Ok, Zamba Lola Zolokumu. Vraiment, makambo mususu lokola na mukili bantu balinga akangisi likambo po azala na profit na kati na yango mais oyo ngai moko mamelene na vivre yango. Na koki koloba malamu ke tant mususu batu bakoloba ke lokola assemble ke pa Wallace na assemble ke pa Wallace na za servante quelque part. Boye na vivre likambo oyo bande ko bakangola minango na kombo ya pasteur Wallace yango wana na kombo na Yesu bondi manata na loba yango na kati na batu nyonso. Likambo ezali boye nalalaki na ndako na ngai na ba 3h du matin nayoki makelele makasi na kati na ndako ya bandeko mibale oyo Jolie na Jenny nayoki makelele puisque mire na ngai ekangami na mire na bango. Chaque fois soki toche télévision na kombo ya Wallace bango père moko okoyoka bazo sambelero mususu makelele bazo déranger biso tout ça. Vraiment na bomotu boye bazali bana basi moko etambole na bango ezalaki mabe makasi. Voire même soki tozo sambela na kati ndako bazo déranger biso ba milinga ya ba cigarette ba makaye mususu ba masanga tout ça tozalaki na kimiate. Ata toyebisi bango bazalaki kondimate bazalaki koyoka te bazalaki koloba ke kochola pe kombo ya Wallace ngo mais komaki moma moko oyo lole kitaki na 3h bande ko balalaki na kati na bazalaki na toyoki kaka makelele makasi biloko ezo beta makasi na kati ya ndako biso to sutuki oyo ezali kamonini oyo esalemele bande ko oyo bazana vitre moko ya munene toloba ke miroir ya munene ezalaki na etelemi na kati ya ndako nayoki kaka ondire ba beti libanga munene to likofi na kati ya miroir wane pasuki panzene ndako mobimba bazana bana mibale ya mike babandi kolela tokufi bango pe bazolela tokufi nana kokangola biso tokufi na kolela tamo bazolela biso tolamukaki totiaki matoyi mpona koyeba ke eza nini oyo bandeko oyo bazolela na kati ya ndako
moko na weki moko babetenga likofi na elongi munoko evimbi makilezo sopana me bazo bunda na banani bakoti na mibale na kati ya bandako na ndako na bango po babunda kobia zalika monene vraiment ebangi saki na biso katozalaki moyen to bimeza te mais soki olande quelque part ozo kondire bazo bunda ne esprit mabe na kati ya ndako puisque bazoloba nzambe walesa bikisa biso nzamba walesa tokofi nzamba walesa nana kokangola biso nzamba walesa bazolela bazoganga bongo ekomi moko tango eleki bongo na ba 5 heures tozaki na posa kobima me mulili ezalaki makasi bande ko banyoko mitango molai na kati ya ndako mulili pe lokolo ezalaki moye pe to bimeza te me ba 5 heures nateli na vie na porte na moni mo éclairage bandeko ya moke na moni mo nani colonel moko ba soldats zoko kitalo bime pona nini bana basoyo bazobunda na nani makelele ya nini toko vanda na kimia te na kati ya ka obofisi pona nini makelele ya boye na kati ya ka en tout cas oui bazaba tokolongola na kati ya ka bazaba tokovana na kante tango na moni epenga na zui courage ya kobima na lebise ke tongo etani kobima na bimi na keye na kobi na porte na yoki ba yeres na bango azosilika lubime pona nini bana basoma kelele o walese tout ça les anime mukebo ina moni papa sikoyo nene papa yanda kuna bango sika mukolo lopango aye sikoyo ba fongola porte zo fungama te ba belele fongola porte zo fungama te papa toyebite soki porte ngwe kangamaki na milimo mabe po babundi na kofungola porte na bano ibango batika kananda ko bafungola ka porte mikolonyos bana bakokaki kofungola porte te babundi makasi na beleli bano wana bafungola porte balobi mamele ne tozoko kofungola porte te mukebo ye papa wana ya lubite c'est sérieux azui libenda beti na porte nani efungwami nakota na kati ya ndako boye nakoti bana basoyo bazomibwaka mutakala papa bazolela nzamba walesa bazolela na kati ya ndako o ilika monene boye nakokaki kokoka yango te pe namonaki elekelaki ngai makasi nde na bendi bango libanda tango na bendi libanda balali nzamba walesa bamoni ngai te pe bazaki koyeba ngai te po miso na bango ezalaka ya kokanga ozomona ke bato e bazana mukile na biso ete bazana monde mususu nzamba walesa bazolela trouble makasi penza bato baye kotonda plein libanda porte tango bato batondi moninga na ye musundi ya na ye azalaki na mwa kiloto moke o yalataki mais azalaki na bilamba ya likolo ezalaki te to luki moyen nini ya kosipa ye mais oyo mususu azalaki na ye mutakala azana atandela moko te nde sikoyo nabimise na kati ya ndako tango nabimise na kati ya ndako nazo simbe na zoto pona mona ki ata na komona Yesu azo akimia jamais na moni kaka mukeboye na sengi elamba bo pesa nga elamba na latisa ye bayene elamba mwana mwasi mutakala bato baseki bato bacholi bato bafingi bayeba kitekeza nini comme saki bato masange ko zala boyete mais ezelo nini oyo eselemele bana basoyo bon nzamba zoloko na moni muketa ngo bayene lamba na latisiye tozaki na mama pasteur na moni mama pasteur mwasi ya papa na biso aza pasteur aye wana tango aye pona kolatisa ndeko mwasi elamba papa ezalaki problème esengelaki ba ange ya lola bakita pona ko intervenir pona kolatisa ye lamba zoto na ye ezalaki makasi on dirait libanga makolo na ye sembolami moya kolatela mbeza te mutu miso eke soki ndenge nini ozotala vraiment ezalaki événement moko mabe makasi bato balobaka ke diable asalaka mosala mabe te en tout cas bato wana bamona ke diable aza mabe et puis diable aza gentil te ndenge atikaki bandeko mwasi mutakala na miso bato nyonso e bana batioli mutakala bana basoyo na valeur oyo bango bazalaka nango na lolenge basalaka kinduma na bango ekokaki kozala na bango na modele bazalaki te. Dieu merci tolatisi elamba mama pasteur akeya akeko benga papa pasteur tango papa pasteur aye pona tina na kosala musala na ye na banza na suki na ngai place onga na suki laki yango wana natiki maloba e papa pasteur
tango pasteur asili musala tango balali naki kosolo na bango kaka tango balamokaki na butu après kosambela papa asambela ke bango na bengi bango na ndako na ngai na bandi kosolo na bango pona koyeba ke eloko nini eselemelaki bino ndebo bandi koyebisa ngai makambo ndenge ezalaki na banza bango moko baza ba témoin bakoloba oyo bango bamonaki pe mondo oyo bango bakendaki vraiment zamba lola akomisa mapona mama oyo bopesaki ngai na loko topesi pe parole pa mama Romaine ye pazalaki okutaki bango ndenge nini événement ngo esalami ndenge nini eloko nini elakisaki yo ekamusaki pe yo na katikati na cabo officier tango komaki omonaki bango ndenge nini. Merci na parole zamba zolokum kaka ndenge ndeko na nga uti koloba ezalaki vraiment catastrophe puisque Jenina Jolie basambelaka te bango bamelaka bango ba cigarette bazomela ba diamba bazomela ba gene tellement mire kangami ndenge ndeko nanga uti koloba soki bazomela kuna masanga donc solo nyonso na kati ya ndako tozo bokitisa voire même TV bokitisa donc moyen te ti kende totera bango kaka bosambela nzamba lingi bino mingi balinga kutata kosambela te mokomsusu na zwi Jenina makasi ya bideo tosoki na délivrance d'église tant que comme une église ah parce que nous on s'appelle ah tant que une église avec la délivrance à Adolphe à PCA j'aime na poka tozongi na ndako a sombi cigarette abandile masanga asombi masanga ba cigarette ti mo comme ça to lali na ba butu to sa prière ba 1 heure to lali mo fait aussi 3 heures makele les bandits Zamba walesa boya Zamba walesa yenza ayeko visiter biso ayemera bana ya mibali wana bola mukato moni Zamba walesa ye ayeko visiter biso bochaka temna Zamba walesa botika tembe azanzambe ya solo ayeko kangola biso yaya zo benga leki na ye Jenny la mukato moni Zamba walesa ye ayeko bikisa biso Zamba ozo be ozo sabana ko bela chilobo bazobela chilobo sikutu sutuki nande kwa tuzolo ba sikoyo boye bazalaki na monde nzambe sikoyo ayeko komi monisa mipai na bango to ndenge nini donc balali de 3h à 6h na kati kuna basali zo tutana toyoki vitre pasuki bazolela bazokomi bwaka kana kombo nzamba walesa nzamba walesa nzambe bondimela ye azanzambe ya solo tomoni ye ayeko bikisa biso papa ye Jenny la muka papa ye yo ayeko bikisa biso sikoyo ndako ya kokaka siko na ero wana ko fongola en tout cas tapage moko ya kosakana te na kampo oza ka na officier elingaka makelele te elingaka kimia siko bango ni basali de tapage siko na tapage wana tozoko kaka nzambe ya walesa ayeko bikisa biso nzambe ya walesa ayeko kangola biso siko tozoba source nango eza nini po nzambe ya walesa ayeko mimonisama epai na bango ti 6h dans le coquille 5h coquille wana de konanga leti bango bilamba bazalaki mutakala donc baso ba fama belé baso ba nzamba walesa biksi biso misa ko kanga baso mona te ti mwasi ya papa pasteur akebenga papa aye ko sambela bango tanga aye ko sambela bango kime ekoti tanga sambela bango to senzo to zonga nzako le kime ekotaki bango moko sikoyo bakoloba eloko nini bamonaki na kati wana puisque nzambe ya walesa aya komi monisama epai na bango puisque bazali mafilme bazosambela te bayebi kutata nzambe ya walesa ngo te bamelaka jamba bamelaka ba cigarette fome bakota wana epai na kati ya bandako na bango wana bango moko bakoloba eloko nini bamonaki nde nazongisi parole epai ya pasteur siko makambo nyonso bolobi bozongiseli pasteur nyonso tozongisela ngo pasteur sikoyo tozali na pasteur awa pasteur pentecôtiste église Philadelphie siko makambo nyonso bakendo benga yo na quartier wana parce que walesa azana kankuna te baluki un homme de Dieu de la place pona kososo la likambo ya nzambe ya waleso ezandenge nini na ko arrêter mouvement lokola Pentecôte lokola eloko muso esalemi pour arrêter ça il faut chercher un homme de Dieu siko ndie bakeko kweya et pas pasteur pasteur yebisa biso ngo événement okutaki ndenge nini yo posale prière ndenge nini to soso la malamu likambo oyo événement oyo il y a un grand témoignage. Shalom peuple de Dieu. Shalom. Effectivement nzambe na biso azali bien nzambe azali malamu kombo na ngai pasteur Benjamin Mwanza lolenge mosala na nzambe oti koloba ete na sala ka l'église moko en place na kati na Lingwala
église Philadelphie. Et zalaki mokolo wana vers 3 heures toyoka biso tumakele lo mena bimaki na ngai te. To kanisa ki te peut-être ndemba mekeneka na banko mela balangwaka. Et yango toyoka ko ki makele lo wana. Pour ça fait badala vazune na ngai. Et sali mikolo ebele ata ko solo na bantu solo kala bango te. Peut-être on va couper sa mbote bonjour papa balekani na bango. Mais mon kolongo bien aimé kaka ndeba mama ba uti koloba nzamba zali bien nzamba zali malamu obi ke soki bazali ko considérer ba tone sikate nzamba sala kalika moko po ete ba to bazwa considération soki ba to bandimela kanzambe te ezali passe mingi soki ba to balinga kochola basali na nzambe ezali passe mingi po bible lobeli biso ete ne touchez pas à mes oins. C'est pourquoi Nzambe na lola alingaki à rendre justice na mosali na ye à travers ba ser mibale oyo. Amen. Po ba ser oyo batiolaka mosali na Nzambe walesa baza kundimela ete ces jours-là bandimela qui était certainement po azali mosali na Nzambe. Ezala ngai me en tant que pasteur mosali na Nzambe et ces jours-là j'ai accepté. Po ete ngana vandaki na moni nasina la muki na brosser moi muke na moni mama ekobenga ngai mbang madame na ngai abi papa kuna o wana ezaka musala na bino za musala na biso te po biso tomeki esimbite esengeli oyo ya osala musala oyo ya bino basali na nzambe oui nandimaki na lati te kwa likolo na pusani bisika basere bazali effectivement na kutaki bango na tolo eloko ezalaki te kaka na se balati moko liputa mosusu na kilote azalaki nango ukape mwa mulili ezaki na kati na ndako asi bazungisi bango na ndako bazaka kolela nzambo alesa bikisa biso nzambo alesa bikisa biso na kuti bango bazaka kolela bongo tango na fandi na case ka kobelela nzambo bango bazaka kotanga wana na simbi Jenny mosusu na tomboli loboko likolo na lobi boyi soki nzambe oyo bozali kobela nzambe walesa oyo bozali kobelela la nzambe ya solo azali nzambe oyo tozali kosambela butuna moi na kombo na Yesu Kristo oyo bozali kobela nzambe walesa naza kosenga ete kimia ekote kati na bino banda sasa ipi balinga mikati na nkolo na poasa na moni bato bazalaki koganga minoko na bango ekangami bato bazalaki kolela minoko ekangami na kombo ya nani ya nzambe wa walesa c'est-à-dire nzambe oyo mosali na nzambe asambelaka azali nzambe ya solo po je cité kombo ya nzambe wa walesa pe notre Seigneur Jésus-Christ oyo biso nyonso tozali kosambela na poasa tomonaki bandeko na biso bazwi kimia balali kobanda moma na bondeli bango na bondeli pona bango ti 20 heures muso ekolomba na 22 heures sa bango sika bango moko ba monaki limona meso na misana na bango oyo bango basalaki na sena moi nde bayebi makambo na bango bakoki kolobela biso peuple de Dieu bazali édifier na musala oyo ya mokili oyo tozali komona bato bazati na molili kino na lelo oyo yango mwa mukenga musala na nzambe na monaki yangwana nazungisi maloba pa pasteur pour être apesa bandeko na biso oh lokumu ezonge pa na nzambe la zongele nanu pasteur prière au sali tu as cité eloko moko au sali prière ya commandement oui. Mais dans cette prière de commandement tu as déclaré les paroles c'est sur ces paroles là na lingi na so solo nanu muke kota nanu na mozina yeba nini. Tu as dit que le Dieu de Walesa, si le Dieu de Walesa, il est le véritable vrai Dieu, Nalingi Kime Ekota Ao. C'était une prière de preuve. S'il n'est pas véritable, Kime Ekota Te. Mais ce sera dans nos places wana, Fongola dans nos places wana malam. Parce que et pesinga panique na mutu pour la koso solete. Le Dieu de Walesa, si c'est le Dieu de Walesa est un véritable Dieu. Oyo bana bazali ko ganga yeko secourir bango na lingi kimia ekota kimia pe ekoti
Zamba yoki lo sambo ya pasteur oyo ya Philadelphie. Okope ça nous biso profondeur place wana toso sur la madame. Dieu soit loué. Certainement. L'homme de Dieu est l'homme de Dieu. Mosali na Nzambe akotika la mosali na Nzambe. Amen. Amen. Qui ce soit batu balobi batu bakanisi serviteur akotika la serviteur de Dieu. Pourquoi? Pour que les gens badutaka batu batiaka tem. C'est pourquoi j'ai cité avec autorité les noms de serviteurs de Dieu Wallace. C'est pourquoi j'ai cité ces noms-là pour montrer à notre Seigneur, au peuple de Dieu, que cet homme est l'homme de Dieu. Yangwana na bengi na bosembo nyonso na lobi ete soki Nzambe oyo bino bozali kotanga nkombo ya mosali na ye pasteur Walesa et que azali certainement Nzambe oyo ya solo oyo akeli likolo na se. Alléluia. Bana oyo batikala kimia oyo eza kotulisa mango evanda kimia na poisa loko na tanga kikombo ya mosali na ye na kotanga notre Seigneur ongai na ye tozali kosalela. Amen. Bana batikba kimia kotikate na bango il faut totata la grandeur na Nzambe toki kobomba kona monoko oyo tozali kosala bien aimé ezali montage mon côté intérêt mon côté ça montage awo ezali te awa nous prêchons la parole tozali kotata ezali Nzambe aza kosala na sena mo. Amen. Tozali kotata oyo Nzambe azali kosala na sena moi. Ok, batu baloba oh montage non. Parce que ça fait longtemps Wale Sazalia Augusto Yakate, mais c'est que moi en tant que serviteur, moment ya kokoma awa na senga ke pa na Nzambe. Si réellement tu me permets, yana na bana oyo awa. Dieu m'a montré Nzambe alakisinga na songe. Nzambe alakisinga na songe ngai. Alakisinga ete mosali na ngai. Zwa bana mibalo kende na bango na église ya Walesa. Pe kende na bango zonga na bango. Yango moninga na za ko se présenter ao. OK. Pour Dieu a confirmé sa parole que celui-là c'est mon serviteur. Amen. OK. Gloire à Jésus. Sikoyo après événement wana ko salema bakolo likambo. Bino ango bakolo likambo bando ganga na ndako. Bazo beta bino bazo beta bozo pasola ba vitre ndako. Ezalaki ndenge nini? Ndeko na biso Jenny. Tozana ndeko Jenny na ndeko Jolie. Ezalaki ndenge nini? Événement oyo. Ezalaki ndenge nini? Bino moko bomi lobela parce que awa ezaka ka yo moko oloba biloko monaki. Na kombo aneye ko bima ndenge nini? Yo bobi nyakabie bobo ya kaye bochola kaye bolobaka wana muluba wana. Mais si koyo yeko skota na katikata minoko na bino le dieu de Walesa yako sunga biso oyo pas olobete non na moni papa Walesa yeko sunga biso ayeko sekuri biso Denis sekuru eye ezala kindenge ni to pèse parole par na biso Denis. À vous la parole la sœur Denis. Merci papa pasteur. Nzamba papa Walesa akuma na oloba na mukuse ngai Sœur Jenny Mswahili naza mtu wa Manyema nazaki na Manyema na ye na Kishasa mais avant na ya na Kishasa nakendaki koluka kisi ya mibali nakendo luka kisi ya mibali po anasaka na nga kindumba et puis kisi wana onga na zwa epesaki nga onga na sepelaka nazala bongo bomengonga na kanisa ke na kozwa nazwaki yango mezaki na ba condition ebele nakendaka epanganga moko premier jour nakei apesinga mai alobi mai wana nasokola yango na minuit na bima na butu nakei nazwi mai wana nakei kosokola na minuit na rond point oyo tobango na Swahili na masanganzia nakei nasokoli nazonga mutakala nde babotanga nazongi ndako. Deuxième jour papa wana kanganga aye alambelinga babiloko balambaka pona kanyoso na betwali ka ya mibali ngai nde naza boye naza mwana komona boye mais na makambo nga na sali esangisi ata ba mama ata 5
na ba événement na viva na onga moko na lingaki nazala bandeko na ngai na uti musika na jour mususu na eko sokola deuxième tour papa na pesanga mai na libende moko ya munene chuma mwe kwa gunjama hivi bolimbisa ngapo na Swahili kwa na Mswahili loba ngana ko kapenzati kwa chuma moya kabambi na gunjama hivi akanipatia ile mai anasema ke nioke nikamaliza kuoka nibebe ile chuma nitie ndani ya bwana Mungu na sikota pe na onkala minuit kaka nde basokola ba mai wana akena sokolima na minuit na koti si susu libende wana na zongi et après mikolo succès na banjo bima mibali ya mbongo wana ba MONUSCO bakiti na kindu nazobima na ba ingénieur nazobima na mindele nazobima ba Sud Africain na bimaki na mibali ebele na lobi oui kisinanga esimbi na yepe na Kishasa wa 2003 na komia nazaka na succès nanga na yaka pe na ba renfort nanga nazala nanga ba réserve ezaka pembeni basalanga banzoloko ya mpuku emona kate mpuku wana emona kate na tobenga yango suni joli panya kipofu Mswahili ndio banita panya kipofu do panya wana nzoloko basalanga awa na awa katikati mususu ezaka awa tango basalanga bilembo wana eza mobali nyonso na kobima naye nasala mabe te na bando dominer ka mobali na komona te et puis na bando fanisa ta 10 mibali esika moko baza wana nga nazo gérer ka bango moyen mutu azwa décision akende eza te wana bazali déjà bamvutaki bango na epe ali susu na sai suma kambo ya minene ntango ekosila na renforcer na ke na kan luka kuna bayebisinga na somba nini kadena magique ezali pa bawara na kati ya zandu na bimisi $50 na sombi nganga na vandaki na quartier 3 na kenda kuna na sombi na pesi mama na mbongo nae mama na alimwe na cimetière pendant une semaine ayebisinga na zonga na kokende tango azongi aeli susu asalinga bisala sala nae ya kolia ya kobaka ya komela ya nini ya kopakola na mafuta pona succès ka emata et succès emataki ngaso ina vandi na bar soki bona batenga kombo ya Jenny Mswahili ata mobali azaki na mwasi ninga fina bi meme ya kitambo bayebinga babare nyonso na bande ko vanda ezaka catastrophe fe ko bunda milangi fe pasuka makile fe tanga meme mibali na ozana bango akokutanga na mobali mususu donc nga ba efe nanga fe kana zokisa ka bato na bande ko yeba te zoke ezaki ba réclamation ya monde des ténèbres ba boîte oyo eza a boîte ni na kota te eza na boîte mususu na villa to bando bina ngo mutakala bo bando bango bando benga soirée mapuka soko bini na sous-vêtement na soutien ba peso $100 soko bini mutakala ne babota yo ba peso $200 engai na ba camarade na mususu bazaka ba cheli kana boulevard ti lelo bango batika te ngana sina tiki to bina yango to lia pe mbongo wana pona kaya bakisi wana ba musicien ba mususu bozo mona na biso ya mokili ba mususu na bima na bango ba prophète bozo mona ba prophète mususu bazawa o Rolanda kana TV te na kende kuna ngai Jenny Mswahili na bando kendi et puis so na komi kuna na obima kana prophète wana na kokwise po ezaki mission nanga oyo na kenda koluka doge na salaki o nyonso esengelaki na sala sikoyo na kosala na tangu na ekokotaka na ekovanda pembeni moko na mama Hélène na mama Romaine sikoyo mama Hélène waza musala nzambe munene a chaque fois bande kotungisa ngai sikoyo akutinga na omela diamba na ngai to na omela mwa gege na ngai to na omela masanga na ngai ye koyebisanga ka o nzambe alingi bino nga na kotala na isi joli tala mama oyo nzambe alingi biso na nini ye nde nzambe alingi ye mpona auti kosambela ye kuna aza na tuma tumbongo ne nga kote oyo naosalaki ndumba na ngai naozwa mbongo na ngai ya motoki yebisa ngai nzambe alingi ese mbongo oyo nzambe nde apesi alongwa kuna siko soki bavandi
et pas na bango to bandola ndelango mingi ba tongo midi sona ba pokwa boyaka mate ya walesa omo ngaso ba uti ba bazando na bango bateka ba chaîne ya walesa azote nga jour mususu pe akobi kotala nga bi yo walesa we ko ni no biso makele bwana no bana swahili nasema walesa we vile toka kwa pale unadutia makelele ya hivi batu batika kindumba batu batika masanga batu batika nini cigarette ngai kotoyo nasala kate nateka kate musala nga wana kindumba ndeza musala yango nde latisaka nga yango nde lesaka nga yango nde pesaka nga mbongo ngaso sona itiki kindumba yo walesa wana ena TV yo walesa yo ese yo kopesa nga mbongo to nzambe wana sona bandi kosambela akopesa nga ka lelo na église lobi pe na lelo ka lelo na jimbongo tika kokosa biso na zwi cigarette wana na tiena nango pasteur na monoko na biso yo pe mela soki ozomona mpenza oza na nzambe ya solo yo pe mela nanu cigarette oyoka ndenge ezala ti joli aye joli aye biso nga jeni oyo mpenza mosala ya nzambeozopesa walesa na tie cigarette na tv kamela pe po azote ya nzambe ya mukaya yo yene évangile ya mukaya na Kinshasa sikoyo biso nyonso totikala kaka tolata mukaya mukaya abi joli tobazosa debanga aleki nanga bitala walesa makambo aza yango ye azoloba ba mukaya bongo soki obali na mobali na kuna bokomi kuna esala te sikoyo walesa akosala ndenge nini supa bokabwana te biso tokritikaka na biso kaka do nyonso kaka oyo moto oyo mosala ya nzambe naobenga ye papa oyo alongoli biso na libulu tobanda omona yango kaka mabe tanto tokoya tala baluba oyo tokokenda osala nini kuna biso toya baswahili ese nga natuni esi bato ya manyema baza kuna okokuta morega kuna ye alobi jour mosusu namona fille moko ya rwandaise atémoignaka seke eza bikolo ebele ngai eza alongba kuna yo oyebi no eloko te me ngai nde nakotikaka masumu oyo ti epai ya walesa yo walesa ozokanga wana ndenge na bandolo abi yo walesa ozoyokanga soki mpenza oza mosali ya nzambe yo walesa sambela nanu ngai natika cigarette sambela nanu ngai natika kindumba epuis kindumba yango ezalaki matata oyo ngai ezalaki vice versa ndenge bapapa mikolo babimaka na bana mike mpo na bazwa bachance nga mpe siko nasalaki oyo nga siko na bandobima nga na babuchu nabi bapapa mikolo bazwaka biso bazwa bachance na biso nga mpe na bandobima oyo ya mibali mpe ya mike nga mpe nazwa bachance na bango epuis ezalaki makasi badega oyo nga nasali na kocola mosali ya nzambe kolobaka rencontre na biloko oyo azoloba soki atei biso boye nga nazokendeka boye ekomaki mokolo oyo balobaka 99 jour ya moyibi 100e jour ezalaka ya ye moko moto akela mokili na ye papa nzambe ya papa walesa ngai azalaki na makambo na ngai leki na ngai mpe azalaki na makambo na ye oyo wana ye moko nana koloba oyo ya ye bongo siko nde toya koyebisa bino oyo tokutanaki na nzambe ya walesa mpona tobeleli banzambe mosusu tobeleli nzambe ya kingani ya pasefula nzambe ya nini toyokaki intervention moko te oyo toyokaki eye kosunga biso to baye kobenga biso me ntango tobelelaki nzambe ya walesa nde biso tobikisami eki na ngai nanu aexplike bino ok tosilisi na sœur Jenny tozokende sikoyo pa ndeko joli avant tokende pa ndeko joli sœur Jenny kasi bakisi oyo simba so mutu ya nyoka esala nini na makambo ya sirene eza ndenge nini okota mpe molongo okoyebisa mpe bato ya manyema batoto ya manyema bashikiye peut-être banenda kwa ule mufumu wakabambi ule wa manyema anafanyaka madawa a partir ya témoignage yako itawapatia lesonge kule ndeko Jenny adiendaka na toka tudipita kule fo bashikie mbele mzuri vile utasema dipatie mbele leson ya bato ya manyema na mambo ya sirene na nyoka ile importance ya nyoka danzi kufanya je parce que ko bato bengine peko na fuata babibi bapate na bon leson pata témoignage kabambi hivi. Merci papa pasteur. Ngata una bando sa biloko wana banduku yangu ya manyema sikuwaka yoka meko na ba conséquences
ile chuma sasa mimi nendaka kwa melongo le mfumo melongo mimi nilionaka kumutu nilionaka iko chuma kumbe kukwaka chuma ilikuwaka nyoka ndio alitiaka ndani ya buchi yangu munirumi ilikuwaka nyoka. Sasa mimi nafika tena hapa naona mafuraha ya kupenda bastar ba musicien naenda kujiongeza matatuage nilitiaka hapa nikatengini hapa kukiuno hapa pembeni ya kiuno na kia kutia ingine hapa. Hii ya kiuno tellement nilifanya michango kwa Bumbaraga nilikuwa amoureuse sana. Njo bakaka kunidesiner uro hapa. Cœur bakanidesiner eza cœur. O batia kinga pona bolingo kwa ko benda mitema ya mibali. Zorande ezalaki nango mobali ya butu. Pona ngamoko na bando sa so na lali. Azolotaka no sa rapport na mundele. Siko mundele na so na beti moi 3 jours 4 jours a été oki na bi mais na ndoto so na lali na loti na sa rapport na okaka bien ko leka na boy. Siko ndoto angwe kiminga bwendeni ezongela nga lisusu. Okomona ka 2 jours lisusu eleki na monika lisusu mobali nga ka mundele wana. Nazomona ka to ovandra na jardin. To bando ba pa mo ka ba fleur ta ndenge ezalaka neto kenda ba pique-nique na ba mibali. Tozo sa ba bolingo na biso. Sikoyo all nini fleur o eza fleur rose o na tia koto eza signification ya bolingo so mobala memelo fleur wana ezani bolingo ti ayiko vile jaune sikoyo mibatanga na bando bimana bango bazo ebisa ngai babi yo lembaka te pona nini même na mukolo nga bando bimatana 15 mibali même 20 ngamoko na lembaka te na yoka ka loketo pasi te. Pourquoi quand mibali bazotuna nga so bota na biwi na bota bana mimba mais pour nini koto ozalaka muke ngai na bando ebana ngati yo pona nini olemba bako sala nga na ndenge nyos na lemba kana ngati zo andeza ki ba puissance ya biloko nga yakende ko milukela oya ni ya se ezaki nyoka wana ezaki mutu tamba tubalo banaza na nini mukenzela muke ezaki mutu ya nyoka. Mutu wana ebande kozwa ba semence ya maye mibali ona bando bima na bango nyoka wana nde abande komelanga do via bana mibali wana ebando ikwa ribikaka kama mutu anatoka na mie do so mobali abimi na nga ife mobali na kaka vina ebe papa na semence mabe na kati ya nzoto nanga siko loketu na nga na bando lemba te nzoka batia nga nde l'opéra la sirène et même nga moko na bando ça soit na bandi kaka na piste donc mobile se fait akwe mais na bande koye bate na nzela délivrance tant ko ba délivrer nga na ziba délivrance kafu nde ba vérité nyonso wana eye koleka banduku yangu mambo ni kwa bambia haiko montage haiko asema papa wale sana nilipa franga haiko asema hivi bana niambia sema niseme iko juu ye mambo nilingia mipeke ya bulozi ninaingia ya madawa ninaingia vile kumkritikia mtumishi wa Mungu kumubude donc nilikuwa mubude mais leo hii nafikia kumikulu tu ya mtumishi wa Mungu papa Walesa. OK. Tozo pesa siko parole pa Ndeko Joli azali ser na bisu fo mo kwa milobela âge na yoye abandoli ngaka mibala ba 60 ans 50 ans nde yaye mibali wana ba jeune garçon te mais il faut topper ces paroles ye mo kwa milobela na kambwa viva na oyo amona na ba cadre bando vivre na bango apesa biso détail nyonso topper ces paroles na Sœur Jolie. Merci beaucoup papa pasteur komba nzambe kaka ekumama parce que na bolenge na biso na kobaka na mpusi tozaka emporter mingi na bokoko ndeka fete na bakisi ba parka na biso bando mema nango biso tozana bana mike papa te zaka nde mingi mama na ba tante na biso na bomwana Quand ba 5 ba 6 7 8 omona ba mama ba tante na biso kolambela ka biso ba kisi abito tomona ka ba maki ba kotia ba makasa moko na kati koleisa ka biso
au moins bakolamba bambisi batie bamakasa koleisaka biso oyo nyonso okolamoka na babutu kosokolaka biso oyo bozala na bachance etoile na bino epela bokende bamboka mindele bosala boye biso to na bomwana kaka wana nzoka biloko oyo tobandolia na bomwana ezali soki basemence mabe bandotia kati na biso ekokomela biso so oyo nga na zwa na babiloko oyo mama tante babandolesa biso sor na ngai ezalaki sikoyo nakotika kobima na bajeune garçon te donc ngai ezali kaka batata ntina donc banda nayeba vie ya mibali na bavie mpenza natii kolinga na génération na nga te ata oza na mbongo ndenge nini yo jeune garçon pusani pembeni na ngai nakolinga yo te ngai ifo kaka papa 40 50 60 ata yo jeune oyelinga boye ndenge nini nayebi so nga noki olinga yo te nga nakolinga nde papa na yo ata papa naza na eloko te nga kaka ifo kaka bapapa wana ntina ekozwa diplôme naye kokóma na Kinshasa donc étoile vraiment epelaki taka nazalaki jolie bandobenga mpenza jolie brillante donc étoile na nga epelaka kaka esika bapapa bisika nyonso nakoleka efoka bapapa nde balingama jeune nakoleka boye donc nomona niveau moko eza trop bas nga kaka bapapa donc soki nabimi na papa nde na se sentir à l'aise jeune okolinga nga boye nakolinga yo te nga moko naloba ndenge nini nga vraiment jeune nalingaka jeune te mpona sina mesana kaka na bapapa wana kaka jeune nomona lokola bana mike donc génération nanga nomona yango niveau moko trop bas ntina ye kokwea po mpenza siko satana atielaki nga siko piège alobi ndenge olinganaka bapapa olinga bapapa mibimba lelo ya yo esuki awa naye kokutana na mokonzi moko mpe awa kaka ya mboka lekaza mpenza mokonzi asalaka na entreprise moko bona oki otanga te songo pakala bisika azolanda ngai ye moko ayebi aa mokonzi wana naye kolingana na ye nakomi na deuxième graduat nzoka papa wana nga naza na Kisangani abando obima sikoyo na demi-sœur na ngai na Kinshasa awa lenga nauti Kisangani na ye napute na papa wana comme toza na ye baparente toza biso nyonso même école bango nde bayambaka papa na biso ntango autaka na Manyema aye na Kisangani toye na Kinshasa mpe awa papa atikelaka biso na maboko tanke grand-père na biso noko partenaire na biso alobi ke ntango nakutani na ye alobi joli otangi te ndenge ningo bite papa makoki tobandi papa makoki eza te alobi te nga nazozwa en charge nzoka leta ki nazalaki na Kisangani azobima na demi-sœur na biso kolingana nga nde nalingani na ye boye ye na demi-sœur na biso bakabwani ayebisingaka te koyebisa motu moko te nakozwa en charge kobanda G2 ntina nge osisa classe okosisa mpe classe nga moko nakolukela o mosala a condition nde okobota na ngai nga nayebisi ye problème eza te tangisanga kaka do nasala ne kaka un mois apambe ezalaki kutu ebele alongoli nga na maboko ya grande sœur Jenny place nazalaki aluele nga ndako apie nga mbongo bike efanda esika na yo nake mpe nafanda esika na ngai deke chaque jour papa na bando epa na ngai donc elle faisait tout pour moi kosoigne ngai kofrais académique ndako kolia kolata ata na beli ye kaka nde azalaki na maboko azalaki na charge na yaya na yo ayeba te mutu moko mpe te na famille na bino ayeba te bisika ozali nga mpe nafanda de G2 na sisi G3 yaya na nga Jeni natie kobetela lisolo te na bibaka na Kingandi nga moko mpe nafandi nobia kome azotangisa ngai nga mpe koto bapapa nde mpe nalingaka namivandelaka na papa oyo kaka navandi na papa wana de G2 anel de ndenge naza lelo nzoka bapapa oyo nga na bandolinga biloko oyo basemence oyo bamanga babandoleisa ngai kosokola ngai ebando tinda nga nakende kolinga bapapa nzoka nakende nde kokwea sikoyo na munoko ya ngando nde sika papa yango papa na sikoyo ye papa nde sikoyo azalaki deja si asakrifie ngai alobi komi na année terminale naboti na ye te nasaleli eloko moko te ye akoganye nini epa na ngai na korecompense ye nini nde papa wana azosala bisika azali papa 60 alingaki asakrifie ngai soki nzambe oyo afandi na kati ya papa walesa soki tobelelaki ye te bisika tozalaki mbele toza deja bawei yango naye koloba bafille oyo baninga na nga basi oyo babimaka kaka na bapapa oyo nga ndenge mpe na bandolanda mpe bapapa na baage ya bapapa ba 60 na age oyo yanga ya 24
donc bisika o mama nanga bando leisa ngai babando sokolanga batanti nanga tala siko sor o yangai mbelanza deja mo mbelanza deja mutakokufa yango wana naye kokumisa zambo ya papa walesa soki yete mbele to ngaki to bimate parce que zaki mukolo moko collègue na ngai tozaka nde na ONG na biso moko aye kobenga ngai bike joli fois accompagner nga na fete ngano bi problème eza te comme tozaka biso basula ya na nga momeli masanga momeli jamba makambo nyonso ya ye kobima butu nga pe koto étudiante molingi ka ba papa donc bisika nyonso na kofanda papa ozala riche ozala pauvre il faut bibenga na komba papa na kolinga yo na mapango nyonso na kofanda fona bimaka na ba papa wana donc atoza ni mobile ndeko nanga soko benga mika koza papa il faut kana bima na mobile ndeko nanga donc il faut zakara ba 50 ba 60 wana na kolekisa ote donc eloko ezaki na kati na ngai nde bando tinda ngai na linga ba age wana ba génération na bude génération na ngai collègue na ngai bengi ngai je l'accompagner ngai na bimi na ba semence ya mabe o ba mama na biso bando leisa biso ba biloko ko sokola biso ba mama ba pesa biso ba chance to linga mibali ya mbongo to kende bamboka misika bakisi wana oto bando lia banda bo mwana tinenge ko se manifester na age na ngana komi na 24 nzoke zaki ne ba semence oyo bando tinanga na maboko kaka ya ba papa ezali ba semence ba banga bando mi bando le sanga mingi bambisi bando sa biso ba maki o chaka ba makasa na kati tina ena Kinshasa angabi oh mobali aza mutu ambongo na tambola penza ba église mobimba mutu moko tati ko découvrir kaka papa onga na fanda na ya 60 aza mutu bakisi na kena tina ba église mususu o ka o ba sakoli o banani le bango kutina ba koti senga lisusu na bakisi yo ifo simba kaka nini ocha komba papa oyo koma kombo na epo okangaye alinga lisusu batu misusu memela nga lisusu ba problème dès que problème sur problème kapona papa wana tant collègue nanga bengi biso na feti biso tokei nzoka Thérèse qui déjà miné mobongisi sata na préparer qui déjà ezaki déjà complice na mobile on a vivre kanaye ex dona bien déjà ex parce qu'il y a déjà mobomi na ex on a zalaki na collègue na biso basala déjà bioka mobile oyanga muto maikari collègue na vivre na tambola kanaya ONG muto a Rose Croix kokende boy papa tozo zonga papa pasteur to bema na 18h et au comme 21 na ben téléphone ndeko nanga mwasi elekate na bimi na fête na lobby faut kana kende kotala ndeko nanga parce que ero ndeko nanga na bité place azali c'est-à-dire c'est la coalition entre la magie Marie-Carina Rose Croix c'est-à-dire il y a une coalition des esprits non CRP azalaki na ba puissance na ye c'est-à-dire trois coalitions la Rose Croix Marie-Carine na puissance assurenne puissance Nyoka ya Manyema et pas nani féticheur wana nani ndia bebisi bana oyo nyonso wana siko dimension wana ya bakisi wana ndia bando pesoka motema kolinga ba papa wana lokola papa ozalaki na ya tangisio ko bandati de lo na ndio sili sa déjà classe azo sponsoriser azo travailler na cadre munene ya DGI mais c'est un grand responsable abando peso bambongo boni papa pona bolanda ba pona bambongo ou bien pona nini popo china bango po bango baza faible parce que bana Kinshasa balinga ba papa ba jeep sikoyo izalaki nde nini bo oya ngana bando linge pona mbongo te siko oye biloko oyo ngana bando lia puissance démoniaque bando sukola banda bo mwana siko ngai siko na bando mépriser siko génération na ngai c'était l'envoûtement bando monango niveau moko eza trop bas de fona linga kaka ba papa po ata jeune okioza na mbongo na boye ebele na linga ngo te donc fonga ka papa ka nde ngana na ko se sentir à l'aise yango pe sata na pe achenga piège pe mutambo ya papa pe wana oya bando tangisa ngai ye pe koto muta ba moto muta maikari comme na kenda ki feti ye pe po bolingo pe ndenge tozala ki na lisusu deke zaki penza ya boy ponga na déjà na année nanga ko ya année terminale il faut se débarrasser na ye si quoi chaque esprit a contrôle kati na ndeni donc papa so que sika no so azali a so sentir kaka yo so yo ndo devient a bengio directement na téléphone il y avait une connexion des esprits
c'est là qui ndenge papa pasteur place wana nga moko bando lekela ngai parce que papa wana nakenda même tina shop ya Vodacom ya ville wana nakenda tuna na service clientèle nesi est-ce que par hasard eza mutu moko tota na numéro nanga na machine ayaka ko tia numéro nanga bisika nyonso bapela nge kota kana na téléphone na vanga na yamba na appela réseaux sociaux baisanga te numéro no eza normal parce que papa entend na komi na niveau ya L1 nga moko mo na komi komi yoka moko soni to ki ko bima na restaurant boy nga na papa o mo na baninga no na ba jeune bisika nsa ko kena ba séminaire na bango ko ta ba Memiling ba Venice ba Grand Hôtel nga kaka mo na mukyo ya 24 papa 60 nga na kendra kolola kuna tindenga ko sala une semaine 2 semaines na séminaire na zaka na ye moko mona baninga na ye ba ko kena ba basi na bango ya ndako ba ko kena ba line na tong menga présentaka c'est ma deuxième femme. De moi, je suis un jeune garçon et je suis un jeune garçon. Non, je suis lelo. Donc, l'homme est un garçon et pas un garçon qui a foutu là. De l'état qui n'a pas de la moutou. Alors, je suis déjà à la maison, viens, je t'attends. Appelle la sœur qui est Kati, appelle le papa Fokota. Alors, tu es à la maison. Je suis déjà à l'entrée. Donc, ça déjà l'entrée est venue déjà. L'état qui va pas courir, vous êtes déjà dans la biloko. Alors, on peut s'en bongo chaque jour au jour. D'abord, on peut s'en 500, on peut s'en 1000. Mais mbongo sikoyo bano sana ngo soka pesi nga mbongo nga pe na memi na bengi grande sœur boîte ya mbimbiso masanga ko somba bilamba to ko somba ya ko somba ba chaînette mais biloko pe to ko kende ko somba ndeko ta pe biloko liboso pe bayi ba biso to ko mela pe to ko zonga boy kuiti na kuiti mbongo pe nyonso esili akoya pe na to na senge pe mususu akopesa pe kaka de mbongo ne pe daki pe kaka l'argent ça et mbongo bando kende kabo mobile na ko pe ko benga yena ndako na nga na bika nani ngata moi jeune papa pasteur so na tie biloko wana 10 minutes ezebele papa wana si akuye déjà akuta pe biloko wana kotuna biloko bananga bite na lamba ikana balusa kaka na basani na zipi pona niki banzungu tolia papa kolia biloko wana nyonso tout biloko nyonso faut sila na mesa donc ngamo ke bando lekilanga binzami oye komi nini o juste c'est que ngana ko balaka te ye azana bana na yeba msiba zana bapoto ana mwasi na ye mwasi na saka na bisika bien véhicule siko ngena ko bota ka te ngape ko bota nenga na olinga ko bota na yete de papa ko la biloko nyonso tout l'état que ye soki abimi akotika ngape mbongo akotika ngeka boete donc chaque jour faut pe abana ko bimaka na ngai tango pe akobima pe kaka jeune yana soki na benge biloko na lambi na banyo soko ko kongola na tiaka na place moko mikoko tire susu mutu biloko ndenge nini de papa wana a gâché vraiment vie na ngai donc ti papa ngamo ko na tika na awa kwa bando sa soki akie voyage akotika na mbongo ya argent de poche mbongo a classe donc mbongo nyonso ya tout papa bando tiki la ngai papa qui na mission de service de bando sa er moko akie to ke na ye oh ano akendaki année passée nga naza na L1 en pleine session papa na place akei nga koto na tikali na ke na église moko bono ki otanga kombo te na ki okutana na mosakoli moko panga bano tambolaka na photo na ye nesi botala nga na état d'âme ya papa o mosakoli na bisinga oh aza mutu malamu nzambe ndatindeli yo ye asunga yo komo lelaka mingi mpona makambo ya classe azaka mutu malamu vanda kaka na ye mais aza mutu bakisi na ye ça n'a rien à voir na yo vanda kaka na ye ti mukolo yo okozaka mobali ya vie na yo nde okotika kaka nga bisiko nga mobali ya vie na ngai nga ba jeune koto na lingaka te siko mobali ya vie na ngai na okutana ka mobali aza ba 50 na bala te to aza VFO to aza divorcé aza na ndenge ni papa na église esanga otika kaka yo pesa ka biso kaka kombo na ye na pesi kombo ya papa wana na église wana biso tosala pe bokoko oh ba mafuta bapakolaka biso basi na balibumu bapakoli biso na mukongo bapakoli biso na elongi papa na pesi nga mai yo sukola tango akoya papa wana nyonso kosenga papa na bando pesa kaka yo nyonso koloba bano sala kaka yo na pena sali pe wana na sukoli papa na azaki na mission de service papa na pesi nga nzeto bichaka na munoko tango akoya yo lobaka kaka wana na église na église papa église à Kinshasa église pe munene à Kinshasa c'est que l'évangile vous a mené les âmes perdues de commune nyonso église tina poto église munene wana tango bapesi papa na pesi nga nini nzete asakola mezaka na kaluka nini mosakoli wana apesi nga nzete bitango akoya kaka tia na munoko tango papa na ye donc moi siko place na monaki ke mobali aza na moto ya monde de ténèbres na église tango ka mobali aye pa abengi ngai nga pe na nzete na munoko na tika na munoko
nakomi mpe koloba nyonso yo kingandi ndenge ozawa mbongo nyonso fo tikala maboko na ngai nyonso mobali kaka komona nga boye moko ayebisi nga ke ngai atosali nga kisi ekozwa nga te leka contre nakoyi na yo makasi kane biso mais moi sinon kuna zana bakisi alebende na yebisi yo kaka ayebisi nga de ndenga place nga na uti na kindaki mission de service na kiti na kisangani wana na kendaki na shiti wa genya pa biso batakisana ba yebi wana shiti wa genya wana na kendaki komona kutime ya ba genya wana oba ba pêcheur wana ba pesa kinga inzete na azaki na nzete ba beti bage na bracelet moko na loboko na ma chapeau na mutu ayibisinga simba nzete oyo aye nango na kisangani aye kopesa yo c'était ça le sacrifice simba na nzete oyo nga na bisie chérie pour nous menga mingi chérie tantôt na bengi Dieu m'a donné parce qu'il faisait tout pour moi mais chérie on nzete oyo Dieu m'a donné chérie on nzete oyo kozwa eza nzete nini ayibisinga te ba lobisi ko na komi mobile donc ndenge na découvrir kutim na bango pesa nga penza pouvoir nyonso oyo ko bom ezinga simba nga pe na simbi pe kaka nesinde kane yango yo za ekolo mususu za murega okyo découvrir kutima bagenya kuna ndenge nini ayibisinga problème ezate kubanga tina komi mobile papa nzora nde siko tanka na simba nzeto wana soki ka mobile mususu atele misinga na nzele foka na lela de la banya ko comparer déjà mobile na ye eso azala na nini wale kiena nini ata jeune mususu azala mbongo donc no mone kutu te hypnotiser yo na kokiko bima bloquer yo na bimina mobile mususu papa boli misanga il faut na zoka nzoto de ce qui n'a pas tenu na yeni na zo se sentir à l'aise je me suis soupé na ABC ya na ngai ya Jenny ya Jenny tala efena nga na zo mona ndenge nini mutu oyo soki nakutani na mutu mususu na meki koyiba donc et puis mutu il faut forcer ngai par la force pour na bima na yo mais il faut na zo mais on a zalaka na sans problème le cas compter kutunda za makasi koleka bango nyos ya na ngai bisingo po linge mingi na bisi non eza pona kolinga ete donc c'était nzambe ndalingaki tobima na basité te ko fana na kanko pour à travers ndako ya mama oyo mama Hélène mutasambe la na aseka na papa walesa te de parole walesa to banu ngutu non mama Hélène ensemble que pas aseka lelo est un grand témoignage tozana mama ya aseka na pasteur à Philadelphie qui sont venus quand même kososo la nzambe ya walesa c'est un grand témoignage événement munene parce qu'il y a eu coalition de communautés différentes qui témoignent, qui prouvent la présence de l'homme de Dieu. Vraiment. Ça, c'est très capital. Les témoignages qui viennent de loin, c'est très capital. Que Dieu soit béni. Dès qu'on a vu ce Denis. Si maman, d'accord maman, bango wano zangi sabiso kimi ndaka mama Hélène. Oui. Ba prière, ba taka ya cha kashe na walesa. Ko banda tongo tibuto. Biso pe ko to la pe musique. To ko banda ko beta musique. Ya joli singa joli keso milanga cigarette. Bango batie chaîne mati likolo ya walesa biso ekita tia na chile bango ka milinga kuna pota na chile bango milinga bako bima libanda to bando tia ya na ngaba bando tia bango malalese biso kuna musique musique ozoto msomosa la zambe boy vraiment soki to bandi ko bina tung musique bakoya banana biso bo dimina na musique tozo biso ko tozo sambela tozo lala yo to bima to dimine soki bakei ematika jumzo si mama pe ayibisinga joli dimine na nesi mama moi place volume na biso na esi ekufi donc soki kaka totie kaka volume nde ezalaka nango kaka bongo moyen kaka to dimine pe ezalaka bino bo supporter kaka mama po bango bando empêcher biso donc biso siko misala na biso tozaki na puissance bakisi banini ça ne peut pas sentir la télévision de Walesa parce que là il y a l'effet po to bando ndima pete Zambia papa donc bando ndima pa Walesa te to oh mulu bakaka ba déranger biso parce que biso to kokende na nokuna akoyeba na no biso wale zaka ba avanti yo mona pi muto akei basambeli pe atamboli ake to bando tiela papa oyo tembe pa Walesa donc na to bando ndima basala nzambe mususu mais ye nanu te to bando tie kwa to le kutu te ngako to ya bakoisa ngato ya église ngabi ngana ke église munene nana koyeba kangai bongo Walesa ngwa yebi ngai achika na mifanda la bis parce que to sali papa pasteur to sali banda 2012 chile loto kenda église te donc église ni boso te ko koma ka mikolo yo nde o banda événement salama kibiso banda 2012 chile lo te ba kanzela nzambe te jipe na nzoto na ngai kota kate donc na yeba kate ndenge liputa ezalaka donc habillement kana biso pantalon cola mini biso na nzela parce que to bando mona ngo gêné papa na ngai
tinenge papa wana mo ona bando na komi na benge déjà ex mobomi na ngai papa c'était le 23 juin nde papa oyo a sacrifié kinga déjà le 23 juin le 23 juin papa na sacrifié ezalaki ndenge nini papa tozalaki na bis ngai na bimi na fête collègue nda donc ezalaki dio collègue abengisi ngai obi je l'ai accompagné collègue wana za na monde magique abengisi ngai na ke de 18h à 21h no bi téléphone ya ile kitene ko zoya na ngai no bi ya tokende kuna fete za munene masanga kolia yo kutu muto linga komela nikolonga na za sukire tokende omela masanga kuna papa ko bima 22h ya pe ya lati pe aboite to kumbani toke na fete de 22h papa ti 3h du matin to longwaki muta bengisa ki biso wana collègue wana afandi susu na sete bima kende ti ye moko yeko déclarer te nga na kokende kolala na bino ndako moko mais à condition na olala katikati na bino yaya lobi problème ezate comme toza biso nyonso ekolo moko biso nyonso baswahili confiance kaka anglale na katikati c'est sa condition c'est-à-dire azoke na bino ye na katikati biso pe toboyi te yaya lobi problème ezate tokolala kaka comme eza ndeko na biso moswahili tondimi comme 3 heures accompagner biso ebimi ngai na yaya papa ye katikati asiminga koto grand se koto yo inde papa place na koma na barrière bokomi na barrière ndeni barrière ya camp ou bien barrière mususu monika barrière kaka wana ya camp papa kaka ya camp wana nefite papa to komi garçon yemo tomela jona toza bambameli mais tomela masanga te eloko moko te yemo kwa tiki pe biso na barrière batu misusu na elibino bangoyo biso pe to fungoli barrière na barrière wana des soldats to kutaki bango wana barrière pe nani batiaka bambu moko eza wana batu misusu na ba soldats pe mibale baza wana bangoyo ngana ya na ngai to koti kokota kama barrière ya muke wana papa porte penza ya boîte bafungoli libiso porte ya boîte to koti. C'est-à-dire ça la barrière moko ya monde des ténèbres. Le monde des ténèbres. Il y a camp militaire. Maintenant, lui vous amène dans une barrière musu ya monde des ténèbres. Ce que tozo chité, bola ça ce que détail. Parce que toza na kati ya ko chité ce ko. Papa to koti ngana grande c'est to bandi ko bina. Po biso kota ko bina des fois te. Danse na kati ya boîte, danse na oma ba patron baza na kati, dès que papa penza. Papa coura ko kende boinga na grande sœur na ngati ko na kati ya boîte coura to bani ko ganga na bisi jeni coura ke to bima papa to ko bima moya ko bima papa ezate na mitali boina komi ni ndenge babota ngai na saka mutakala na simbi ya pe azape ni to bani ko ganga boya ko libérer biso to kufie papa na yembi nzembo mosali nzambi moko ya nini keso na me repose un peu na yembi bayisinga bongo mutu ango ozoyemba azaki mosala nzambe mutu na biso azao nayembi susu nzambe na ya mibale bayisinga ka mutu ango oyembi nzembo mosala nzambe wana mutu na bango pe oyemba mutu nzambe na kasi mutu na biso azao sikono binza c'est-à-dire mosala nzambe wana mal moyembi munene wana moyembi munene papa nzambe mibale na ye moya pot babika nzambe atana adoration okoza akola lobaka papa na yembi na lembi papa to bundi tozo ganga tozo siko to monde papa tozalaki bazo beta biso ba fimbo soko longi otelema bazio ni katepula basi balobaka ba doubler boy papa bambani na se obima libanda moya ko bima papa ezate to bundi to gangi na mpaso faso nyonso to bima papa porte ezate mo siko bazaka na kati bakomi bango nyonso mitakala na mondi wana bazo sala misala oya mema biloko azonga boy na lobi siko awa tokufie yaya nanga lobi joli belela chilobo nga papa nasaka tokufi siko na ko ganga lobi nzambe awalesa soki oza mosali ya nzambe ya solo balobaka yako libere biso na esika oyo wana siko nde kombo siko komika nzambe awalesa yako libere biso nzambe awalesa tokufi wana siko papa fimbo biso tozobeta mondima te fimbo nga kotona komi na ngaka mutakala elamba ezati na komo benga ye na ngai sikona longolo bilamba papa ba monde kaka kuna de soko koti kuna foti kaka mutakala deja moya kolata bilamba kuna pa bango nyoso kuna bazaka mutakala bango nyoso na biso na bango tozaka mutakala babi en train de za sortie ezate
donc fimbo na fimbo yaya ko micro joli Nzambe awale sa to beleleka ko libérer bis Nzambe awale papa o mona penza ba kobeta bo boum so ki ba moya ko tika na pe ezate banda na simbi kaya na ngana lokolo kuna pe bazo benda ye mais l'état que to bela kan Nzambe awale sa Nzambe papa na ye ko mona présence ya mutu porte fungwami mutu akoti alati la coste ya nzela bleu blanc na blibe na loboko place on a monaki papa walesa musala Nzambe oyo aza musala Nzambe ya solo donc Nzambe aza na kati na ye apeza Nzambe ya solo nde akiti akoti kati tina kati papa tina kati na moni penza mutu akiti un géant tom no bi on est ba moko leka porte fungwami mutu ana kiti nesi yaya nesi Jenny Nzambe awalesa ye wana Nzambe awalesa ye ko libérer biso Nzambe awalesa ye ko kangola biso ye wana papa mutu ana pusani pembeni na ngai mutu ayaki na bible na loboko ayebisinga bondima ka Nzambe awalesa te lelo ndo boluki Nzambe awalesa vous êtes les vainqueurs bozo bimanesika o papa yo kasiko tremblement kuna na kati basi bakomi kokima biso pe kotoyo kobunda kaka nde bozomona boye na kati ya ndako biloko epanzani bamiroir yango oyo eza kopanzana donc epanzani bozomona na se banzungu kuna eza kopanzana bakiti babiloko epanzani donc ezaki désordre makasi na kati ya ndako awa désordre moko ya makasi donc bagangi na kati ya ndako awa telemaki ndako esi ebongwanaki déjà boîte de nuit esi ebongwanaki déjà sali ya sacrifice alors ndebi boza na kati ya komona donc c'est ça nde boza na kati ya komona wana mwana na ye donc quand nde boza na kati ya komona toza na kati ya ndako biloko epanzani ndako ya moke mais esi babongisi kutu déjà oyo déjà kutu boye babongisi donc quand nde bomoni boye awa balobi awa ezaki vraiment blague te donc yango tozotuna mwana na ye ya moke oyo kaka mwana moke nde akoloba mwana moke akoloba comment tu t'appelles? Dieu merci la nuit comment c'était passé quand maman est venue comment c'était passé qu'est-ce qui s'était vraiment passé? Maman était venue le soir mais Marjorie n'était pas venue, sa petite soeur. Maintenant, quand on est dormi, après quelques minutes, ils nous ont fermés à l'intérieur. Ils sont venus avec moi, je leur ai dit qu'ils sont allés aux fêtes. Nous, on est restés chez moi. Quand ils étaient venus, on commence à prier, commence à détruire des choses. Commence toujours à prier. Après, maman nous a réveillés, on dit qu'on prie les dieux de Wallace. Quand on commence à prier, on a dit qu'on dit ici un mot, on appelle si c'est Chilobo, comme ça. On commence à prier aussi. Après, maman vient de prendre un coup ici. Il vient de rentrer là-bas, il a cassé les murs. Et comment les coups? Sur la porte. Sur la porte. Il a donné les coups là-bas. Après, il est rentré. Après, encore, il est venu tomber ici. Il a dit que quelque chose lui a tapé ici dans la bouche. Alors, maintenant, qui a cassé ça? Maman, toujours. Quand il était rentré la première fois, pour la deuxième fois, il vient de prendre encore un coup. Comme elle bougeait beaucoup, elle allait de gauche. Elle priait toujours. Quand elle prie, si c'était un esprit, ça a cassé là-bas. Il est rentré, il a pris un coup. Comment tu as dit? C'était quoi? C'était comme quoi? C'était comme un esprit. Comme un esprit. Ça lui faisait comment? Je ne sais pas. Moi, je fouillais là-bas. Tu fouillais, c'est qu'il avait beaucoup de mouvements. Hein? Alors maintenant, après, par la suite, maintenant, qu'est-ce qui s'était passé? Ici, il y a... Dans la maison, qu'est-ce qui était les choses, les trucs? Les trucs étaient beaucoup éparpillés. Après, il était aussi très sombre à la maison. Les trucs étaient comment dans la maison? Les choses de la maison étaient comment? Ça a été éparpillé, ça a été même cassé. Ça a été éparpillé, hein? Maintenant, la porte était ouverte? La porte n'était pas ouverte. Ils ont eu les cadenas, ils sont enfermés à la maison. Maintenant, les clés perdues. C'est moi qui j'avais vu ça. J'ai vu ça déjà trop tard, on a déjà cassé la porte.
wana kaka bino moko boyoki donc tozala kati ya ndako donc nde bomoni okutu boye babongisi mais ezaki ya kokama bozoka nde mwana moke azoloba donc ndako lesa nzambe awalesa na bande bisa bana nga boloba chilobo wana bana nga pe bazolela nazo ba mama awa ya ndako na biso ba ye na alimeti ba pelisa bana balobi moya komona ezate molileleki bango siko koto kuna bazotindika pona tobima biso tozomona porte te pona tobima libanda tozomona nzela ta ka place ngo kana biloko zaki éparpillé mais comment la rapporte moto bando mona te tinde porte oyo ngana zotindika kuna bazotinda nde porte ekebi ebimeli kuna mutu ayaki nde ministre ayaki azongisa c'est tango bobelaki so boyembaki nzembo wana ko tatanga kukumbote esalamaki ndenge tango siko tokoti na kati na kati tozobunda na baesprit omona tozala na kati ya boîte nobi anaisi ya na kati ya ndako mebuzo tozo tove na boîte mais tozali na kati ya ndako tozomiye bakutu te bo esprit bu moto ekieli naisi ya biso tobima awa na yembi nzembo wa musala nzambe moko na yemba ki na ke poso ki na yemba ba ki na zaye na yembi nzembo wa musala ti akufa pe ba singa mutu ngo zo yemba nzembo bonga za musala nzambe na yembi aza mutu na biso pe awa na yembi nzembo wa mibale esimbi kataza azaka mutu na biso pe na lobi nzambe akabundo alesi ba lobi ozaka musala nzambe soko za musala nzambe ya solo ya ko libérer biso na sika oyo biso na ko nzambe akabundu alesi nzambe akabundu biso tozaka na kati tozaki chambre moli mwana ta mutu boy ezate donc na simbika ya na lokolo na biki o eza lokolo ya na kala simbaki boy o eza lokolo ya na tozobenda na kaka tindenge na ko mona peza ke na moni ye moko papa kabundu alesi atelemi pona tika ko mona yete na tiko kana kati ya kandako biso tozalaki kana kati na boîte de nuit notre se retrouvaki wana na monika papa telema ati la poste banzela blé na bib na tika komona yete nini te tina ngeko bisanga ke bondima kanga te lelo ndo boloki nzambe akabundu alesa bozobima sika oyo vous êtes les vainqueurs kandi maloba papa lobaki wana tindenge biso na bani kosimba yana nga yaya tobima bitumbo to bundi nango donc tolamoki nzoto pasi biloko donc biso tozobuna tebiki tozana kati ya boîte na tongo te ko me retrouver tona na kati ya ndako toko bima na za kana mi mona ki na kati kuna balongola ka bilamba na tongo 6 ans na deja mutakala ndenge babota ngai tine ba mama lopango ba voisine na biso ndenge bazola tisanga na zomiye bakutu te na ki ko me retrouver bomoto na 10h na 10h donc de 3h à 10h donc ko me retrouver que na za mutu donc komaki déjà pamba na yebite na tia katembe na tiko samba nzambe akabundwa lesi te po ndima kana ngape kutu te makambo ya télévision l'équipe mais ope na moko na moni donc soki yete kombo wana na yebite tina kacho soko beleli kaka nzambe akabundwa lesi moza na kati ya kasho wana kandako wana donc soki na gangi wana ndeno mona siko na zi force soki na gangi na zi force donc soki kombo wana te na yebite soki ngake suka wapi tina ba television balakisaka kaka ngana ndimaka na ngati ba témoignage ba pesa ngana ndimaka te mais oyo ekomeli biso le 23 kaka ya mois de juin oyo ezaka samedi donc le 24 na veille dimanche papa ezaki catastrophe de ton ndimaki donc na ndimaki te na koki kobika donc tozaki place waka penza bisika bikauka nzambe akabundu alese asali grâce tika ta kombo na ye ekuma parce que tooti musika soki ezalaki tosambelaka kuna bengeka lobaki opo basambela me nati kosambela kuna te nga kutu na ndimaka nanga mpe kutu te mais oyo kaka longolinga na kati ya kasho wana na kombo kaka ya pamba epuis moko mpe koyebisanga ke bondimaka nga te lelo nde boluki nzambe akabundu alesi bokobima na esika vous êtes les vainqueurs mais na kati kuna nazalaki donc ni tina ton pe na mikuti pe ni na tika penza ni penza donc sans nzambe akabundu alesi mbele toza boete ndenge toza bavina ya salaka nango sera za bavina ndenini ozaki na bavina ndenini andi aza boye boye kana vala ngezokemi bato ebele bayebinga oyo eza kuta kotia tembe tata mpango biso avanda na melanga cigarette na nga melanga bien na menga melaka bakele na nga melaka tina diamba na melaka mais na onga na moni na tiki nyonso na landi nzamba kabundu alesa pona jour wana tozaki nde na biso bato ya kokudo
balingala yo moko shie tukwani bato akukufa atuko bato ya kupona hivi tukwa ça fait au moins 2 jours 3 jours tout retourna tout ko église tout retourna tafuta bino bo utakina wapi to utaki fete utaki fete na butu nani amemema kibibi bino na fete moto ame leki na nganda kenda ki fete na masudi tanzo ake fete ayepe akutina na sina lali 21h oh tobi matoki fete ti kutota ko jater otali na masangeza nkati wa yela kina na melaki ya muti biloko to chiko baka ngoma na zai na masanga ana kati tozo masanga ayelenga de bonfort ayelenga ti bombo ka peta kartu na ko bongisela ibiso pot masango ya mukolo na leki na ngaya kuna ay bisinga mela ngabi na komela te tokende ka siku ya bi tokende ka kuna fete ezaka konto ko ya na biloko ndeko kumba moto kendaki tango so bozongi so bozonga bino moko bien bozonga na motwana tango tozongi tokutana ndeko na biso na alobi ya kolala epa na biso nde alobaki bondimi bitwi tondimi tango moto azanga musika azana changu so ikimasina so ya batware kuna toyebise okolala na banoko no kwa biso tozaka basi mbena ba mibale tozala mobali te tokolala biso so ensemble na banoko bolali biso totanyeta liputa tolali na se nani api tozofanda na bango mais papa wana zaika ye na telefone na telefone de 21h tina aérobiso tayaki so 2h ça veut dire que motwana tango ba komi kuna motwana zo ki bangu ya seka na téléphone ba communication ti eko ka ba 2h ko menga na ibisi joli to kende ndako to laki ye pe to ye na ye bi aya kupusa buso kunisindikiza na ke na tika bino kelga to yaki na tango to komi na katika ya tike biso pe bozongi tozongi kozonga ngope tozana bitila komikangela na kadena tofungoli pe porte bien tokangi nini kadena tovandi tozo prier ce qu'on a zebisa bana na sa mwana nga Dieu merci esi yo sambela lobio Dieu Jojo asambela kite neko tuna Jojo sambela ko basambela kite bapane to bali sikoyo boni on dirait muto olango takane ba o ba mela ba se togiaka donc tremblement et bandit anesthésie et cause on doit faire cette opération Sosoli déjà grand témoignage événement munene salemi na katikaki ya kankokolo du jamais vu et du jamais entendu ban oyo basi bakotsaki bango déjà dans monde du ténèbres là où balongoli bango bilamba il n'y a personne bakomi obeta bango esika babomaka batu ozobimaka ebembe wana. Mais il y a eu apparition de l'homme de Dieu, l'homme charismatique. Le ministre de la Défense est descendu là-bas pour défendre ces deux âmes. Kokita kitikuna, bamonie bazu courage, batuno sur le monde wana bapalangani, il y a eu un homme de Dieu, une délibération na bango, bashituk déjà, bako déjà nandako. C'est grandement impossible. Sœur Jenny, parole na yo yasuka. Naya yopo monaki ezandeni no au synthétiser mouké dans une minute quelques secondes. Papa pasteur ngana loba oya suka bakana Swahili banduku yangu bote ba Swahili Mungu awalesa iko ni wa majabu c'est pas pour Zambe awalesa Zambe abikamwa iko pour rien biko ba sema le chilobo kwa kuna balobaka chilobo azali molongi vainqueur kwa papa walesa kama shia tu. Tu à la tête, on a tout fait déjà. Aïko montage, si vous êtes na bangi, si vous êtes na cigarette, si vous êtes na pombe, na kwa na mutumikia Mungu wa walesa. Ok. To comme déjà na souka, to comme si Nzambe pour un témoignage munene. Merci pasteur ya Philadelphie. Merci maman Hélène Yaseka. Merci maman Romain. Merci pour na batunyo so balandi ezali témoignage.